Dinana la douce, affaire Dinana la douce, la famille, il y a pas si peu mawa, il y a mukili mawate, kobanga se kobanga, ah, toboy mabe ekoma, zoto malili, motema pasi bande konanga, kolala kolamukana ya somo, kolala kolamukana ya kilikili, kolala kolamuka, na ba dossier, ba situation, pe ba circonstance kandenga moko na lobaka. Bande konanga ekomi kosala pasi mingi na motema, ekomi kosala pasi ya kosakana te, ekomi kosala pasi ya makasi. Koya kolala kolamuka na ba dossier, koya kolala kolamuka na ba situation, koya kolala kolamuka na ba circonstance, koya kolala kolamuka na ya somo ya koyinda ya kobeba ya pasi pe mawa bande konanga na ndenge moko ya somo. Dinana la douce, ebela batu toyebi Dinana la douce, aza moko penza ya ba comédienne, oyo alingaka na ye problème te, a répondra pe mutu te, azalaka toujours focalisé na musala na ye, mais kande boyebi mokili komi ya kobanga ya kobangisa, batu bakomi mabe, batu bakomi na haine moko ya kosakana te. Il y a de ces personnes parce que bafuti moi 500 $, 300 akolinga aya koboma yo. Et comme nango bongo. Donc na minute oyo, Madame Dinana la douce bande konanga a commis na danger ya makasi. Danger otokoki koloba danger ya mukete, mais danger ya munene. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Ines NM officielle. Bienvenue na balandi nyonso ya kala. Bienvenue na ba o nyonso ya sika kande tolobaka toujours et encore. Boyei malamu na chaîne abiso ya Ines NM officielle. En tout cas la famille soke zamba la liboso et salemi que non oya kokota na chaîne abiso ya Ines NM officielle. Kande tokendaka nango na osenga na bino bo s'abonner massivement. Tango bozo sabonaka bongo bobo sana pete ko klikaka sur ngonga ya notification. Malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Ines NM officiel arobalotiaka ba vidéo ya sika boko zala directement informé. Nabete la rabino toujours et encore lisolo que non vous informer sur notre devoir. Oui bien sûr ezalango devoir na biso otoko boya petoko wanga na pete poto yebike eza musala na biso. Voilà. Lelo na yelibino dossier awa na yelibino makambo awa concernant Dinana la douce. Biso nyonso toyebi Dinana la douce azape productrice. Kande bomonaka ba filme ya chaîne na ye bomonaka ba filme na ye moko nde a produiraka ba filme wana. Soki na Congo na biso tokoloba eza na batu oyo baza koma ba filme eza na batu oyo baza na mbongo na côté ya théâtre. En tout cas Dinana la douce pe aza parmi batu wana. La famille toye kolala kolamuka toye komona Mamu Teresia. Botagele biso nanu. Teresia eske aza awa. Botageye s'il vous plaît. Teresia lobi akotaki émission na émission na yekuna akendaki ko sabola Dinana la douce likolo ya mwa mbongo moko boye songolo pakata o bafuti ye pona kolinga koya ko bebisa réputation surtout ya encore ya Dinana la douce. À part ça ezana ba audio mosusu ye oyo Teresia kaka ye moko abandaki kokumisa Dinana la douce. Lelo oyo bafani ya Dinana balobi aya kozongisa biloko nyonso o Dinana akabela ye. Sans plus tarder la famille, natie la bino nanu makambo ya Teresia oyo azoloba concernant Dinana et après nakotie la bino ba audio oyo ye Teresia abandaki kokumisa Dinana la douce. En tout cas tolanda. Bande konanga soki okoti sika na chaîne na biso s'abonner. Ngana lingaka bozo kota bozo s'abonner. Botika ki mutema mabe o bozalaka nango mosusu ozo kota na chaîne na mutu ozo s'abonaka te. S'abonner sala moi commentaire toye bakabanani o balingaka mama na biso Dinana. Ngana lingaka bongo. O commenter penza to sentir que non awa bozalaka na bolingo ya mama Dinana e osala malamu. Voilà. Tolanda nanu makambo pe
interview à lobby ya Theresia Tolanda bonga mobile na banda otinda soki belinda bimana mobile en tout cas na otemone le kutati soki bimana mobile na ndia kalfiera belinda en tout cas ça m'est égal na habité mais là comme ça de bika ke belinda na ko kata ba mbongo mobile na banda otinda mobile so atindi 300 belinda opese 100 belinda kati 200 nde ya obete la biso li solo ke ti belinda zinda kwa kasa vubu ya mbongo ya mobile na ye ya tata ya mwana wana zemi oya zaki nango OK Tonton Zuma nebi mutu mo ke bi ke zemi ona nango eza tonton Zuma OK mbala mona mutu bibi bemba ba ba te zemi eza tonton Zuma te eza bishop o menga na bi ba vérité ona OK mais faut na bishop te zemi o mukona ngo azali OK nini yo mutu bo mi bengi ba intelligente bo mi bengi ba to bo yebi mwana o so la tata doki vina mo bimbele kama boko tata wana OK Wala nanga toto. OK. Ndio kwa sababu ndo tata ya mabebi ni watu batu malamu boyebi makamalamu. Et puis ça mutu malamu. Mais la ça moi ne peut moi non soki makambo lelo inayo. C'est que moi na liboso, moi na sakoli. So moi na ko pesa ba 13 ans, ba 12 ans, 13 ans, 14 ans. OK. Et puis so moi na ba ke lelo ba ndako pesa papa moko aza yete au inayo. Doma. Aye biso bakabona na mishupwani. Waka sima mibala baninga. Awela pe su mobile na mishu. Aye biso bakabona na mishupo na ni. Waka sima mibala yo bimiso na eloko no moko te ba lulu bazo. On va faire louer. C'est chaud. Tu as mal choisi l'adversaire. Comment l'adversaire yo luki? Tu as mal choisi l'adversaire. Alors que no tina suka. Et puis nous avons beaucoup de benganga. Pour avant de faire émission, on a bien président, respecté président, merci président parce que nous avons un zoba, n'est pas président Kaleb. OK. N'est pas une place au soutien. Tant que comme on est ça semble qu'on est bien makambo to wele ngati. Na bengi na Sarah Marcel, c'est ma fille. Mais ko so na ye ah maman non solo là. Mais na couvre di kambongo parce que les di kambo so le Canada pour na salité bimate. Mais bwana ba mbongo mo suyer sali. Bolé sa bana bambonga batata 556 bolé sa bana bambonga ba bateau boya ki lesbianisme o ngana sala ngote na obininga na ka fier tonton Zuma mama na benga mutu na bisa mamilu fonke na ngote ke muninga nga mo sa changa la satana nga na banga na nga mutu te tonton na respecter moi sur mingi na buzobo asaka nga kosela mutu mwana na bo butanga komba mutu pona respect ya mutu famille na basi ba yokani bon ndi mabake zo mwana émission pour ebimi les questions tu nga question habité na bita ta mwana wana quelques jours mutu wana benginga itala boye ku foto ke zo mwana bonga bi mwana yo te omoni mwana na yo te Paul le lope ezali kambusu ya bomba te Arline déjà le kai biso mwana na ekombo na ye boye tukebana Paul le lope de toi boye tukebana supporter mwana Arline c'est moi so na kosa Arline bima a des matins na kenda na ndaku ya Arline talika mwana Arline mwana za tukebana bomba kinti le ndini na sa tata na ye o mama ngabi benga président c'est mwana za mwana o pour ça le supporter mwana bato lelo Arline tie mwana na kombo na ye ndeni yebi ke mwana za bato ke pese tata mobo o etika la envie lelo ko mwana no wate tika libela donner loko na pona saki bon yo zwa okangali kundu na motema na yo mais mwana yino soki sangoti nana ndi comme we na mwana mosote bo ki bino moko bato nyo c'est ça na mariage bato so bazaki na bon terme ba linga na kunisa mo sine mobali na ye so bakaboni tonton na makambo mobali asata oyebisa bisoki na sukola bakalesono ezaka na nginza donc yo soni mingi likambo bato bele bato ndanga nango yo nini na ndeko na yo nini ndo na bomba kambe yo ngo kanga soni te bokomo finganga ka pona boyo ko sala mutu mwana tu es conscient que mwana na mutu intel yo ndo finganga yo fia lo kolopepe lo ko sala mutu mwana ndeni pepe lo kolopepe lo ya ndeni ya ma sukola ba baka ba fia ba 6 je préfère les arbres le ngana bo fingango 46 couches à poudre kena ke kata nsoto bibiele bomba ngaba memonde be memaka urgence ya memona avion ngo kufa non ça ngote mutu ma sala bo ndumba na yeba da vini bomba lesa bana mbonga bo ndumba alesa famille mo bomba famille no ba ndiba ko dia mbonga na bo ndumba ngate tu as mal choisi l'adversaire au comité mobali wa kosela mwana wana botanika mwana moko ana bana na bibale na bité so na bana combien na bité pour da tete bomba bana ya bébé ala na berceau dans ce moulaï ya mande fo na c'est na 10 ans
so yo za bébé so bota mwana wana hashini ngama olobelo moko ya ko welela mibali tangu bando welela mibali tangu bazo welela mibali wana et comment na mato ya président Caleb te ata président a vandi seulement pas solo na bango ba yo ka te pour moi ba fia welela mibali luka ba rancune pour rien o respecta papa no Caleb mingi soki le président Caleb abengi yo bo vanda bino mi bayina dina et si ma soute et bon rancune déjà avant na yebi ça présent tout na ina wela na président tout na kai na yebi so tout na bango ba papa so sebele oh ba benga c'est mingi la famille boni so mutu moko bi na famille mo bi na 4 personnes c'est quoi moi cité OK moi cité vous appelez na bato matadi ba benga ba ngale ba ebe ke ga famille na ngefa na e ba fa matadi OK personne n'a ma petite sœur Véro avant matadi a détruit ça les balles à papa Jean-Marie na matadi oh zaki une camarade ya mobali ya petite sœur na wana ndeko dina na abauti kolanda mamu Teresia pas seulement aye ko sabola awa aye ko sabola dina na la douce de l'autre côté aye couper ko sabola président na bango qui est le président Caleb nzoka président Caleb abota na Arline Bissalo la famille ba secret comme ko bima malembe alors nazoti la bino audio kaka ya mama Teresia ndenge azobeta lisolo ya ndenge dina na akabela kaye. En tout cas la famille na lingi na sala bongo pour que na suka na sala moi analyse nanga concernant dossier oyo concernant pe makambo nyonso ndenge zoleka tolanda nanu audio ya Teresia oyo yemoko azokumisa dina na la douce tolanda la famille talaka tanga utaka États-Unis abengi ngai yo zapi babila na ndako ya yo so bakoli na memeli yo na keiti na koti na chambre dina na to vandi to sololi na zuba chaussure na ngai la kinga na zuba sac à main na zubi lamba en tout cas et ça kinga esengo pi mususu utaki na ngwa partir pas moi mulo talaka tanga utaka États-Unis abengi ngai yo zapi babila na ndako ya yo so bakoli na memeli yo na keiti na koti na chambre dina na to vandi to sololi na zuba chaussure na ngai la kinga na zuba sac à main na zubi lamba en tout cas et ça kinga esengo pi mususu utaki na ngwa partir pas moi mulo. Voilà, de retour, la famille na bandi ebela batu biso nyonso touti kolanda, biso nyonso touti koyoka kande na lobaka toujours, ya kobakisa ezate, ya kolongola pe ezate, voilà. Nga na lingi na sala siko analyse na ndenge na nga, eza bongo, la famille. To mekanan kotalela dossier oyo, oza la famille Libota, oza la dynastie, oza la Peshalov, oza la Abakuk, awa tozo sala analyse selon makambo. Tozala awa omoni nga na sepelaka na ba fanatique o bazalaka oza fan moko ata soki muto ozo sala buzoba yo parce que oza fan ozo soutenir yete ki fan ezalaka bongo te zala fan na mutu mais soki muto ozo sala buzoba ezalaka bien kozongisa mutu wana na nzela ezalaka bien ezalaka pe important makambo ona lingi na loba awa ezaka kolobela nanu mama Teresia boyebi eloko premièrement on a kolinga koloba eza que Teresia amoni ke ye azaka mukala baloba bongo mukala azaka mukala ya baninga na âge na ye wana aza mama moko peut-être alingaki azala na groupe na ye pe azokonzaka alingaki azala na mwa activité moko songolo pakata voire même une chaîne YouTube toyebi ka azalaka déjà nango mais moi activité moko boye siko na côté na ye aza nango te ye azaka ya kovanda azotalela telefone il faut babenga ngana kende ko tourner journée mosusu ya mosusu eleki aye komona pe film asiki ebimi kobenga ye bazobenga ye te motema wana ekomi kosala ye pasi ya makasi siko de l'autre côté akomi komona bana mike lelo o bazobunda batiki bakombo kande tozana ba Belleville lelo azana famille Libota tozana ba Sila lelo azana ba Abakuk tozana na Ersil Peshanga ba Peshalov tozana dina na azana dynastie. Alors hier de son côté motema ekomi kosala ye pasi pe mawa ekomi kosala ye motema moto amitali ye moko alobi non awa nde place naza kokufa makambo o nyonso mama Teresa zoloba. Vous allez sentir que maman oyo aza na dépression ya makasi.
dépression na ye euta na jalousie eza te ke no dépression moko oyo ezalaka dépression moko eza normal te ya ye dépression eza dépression oyo euta na jalousie donc jalousie penza eza ya makasi na niveau moko bokoki koimagine te yango esali bongo bomoni dépression oyo ezalaka ozomeka makambo na yo nyonso ezotambola te me omoni ya baningi ezotambola siko jalousie wana ekomi kosala yo pasi soki oza na maîtrise te epuis soki kibonzambe ya nzambe eza na kati na yo te yango bomonaka bato mosusu basalaka badepression ya bongo oyo mama Teresa azosala dépression ya jalousie mama Teresa ka yo moko na baaudio na yo ozoloba combien dina na la douce soki auti voyage abengaka yo yaya yaka na ndako na ngai akozwa biloko ka yo moko lelo oyo akosabola dina na oyo apesaka yo bilamba oyo otiaka na nzoto na yo oyo akosabola dina na oyo asombelaka yo basapato otie na makolo milai makolo minene oyo ya yo eza kaka pasi mpe mawa eza kaka mokili mawa te eza kaka ya kolelisa babilo mosusu fo tolobaka na vi bazalaka mpe bongo te yaya na vi batambolaka mpe bongo te na vi bazalaka mpe bongo te toyebi lelo ke no mishu azokabela yo tomonaki awa bamakambo ebimaki yo en tant que yaya kutu oza yaya ya mishu te oza mama en tant que mama ya bamishu wana na banaomi lokwa na banani est-ce que yo oza mama moko soki makambo abana ebimi yo wana pe na bainterview ovandeli pe kamera yo wana ozofungola pe munoko ozoloba tomona awa mwana na yo moko ayaki kofinga yo sur les réseaux sociaux conseil nini okoya kopesa na bana bato soki ya yo moko ndako na yo eza ya kokweya conseil nini yo penza okoya kopesa na bavie ya bato lelo okomi kolinga kozala nkala ya nini ya mishu mama tika babuzoba ko tika babuzoba mipesa respect bale ya ndaya bango wana basi bamipesa respect bamama 1050 basi bamipesa respect bamama top baza bato ya série na yo bamama top bato ya série na yo oyo penza yo okoki kovanda bainterview mosusu ozokotaka oyebi nini okoki kobimisa eza baémission moko boye songolo pakata babengisi yo kende ovanda na plateau okomi koganga ozoganga mpona koloba ozoganga eza nini soki ye dina na la douce abota na mibali apesa mibali zemi wana oyo pe azwa zemi oyo pe aza zwemi ya yo nini na kati ya biso pe nini na kati c'est sa vie mama nyonso adesidaka soki amoni ke mobali oyo atienga zemi aza irresponsable naza na mobali moko boye songolo pakata oyo aza responsable mais na jour akozwa zemi ye azalaki te na ye kozwa zemi na mobali moko aza ya zoba ye moko soki alingi kodeside kopesa mobali zemi oyo amoni ke mobali oyo aza responsable etali ye moko ya biso nini na kati dans la vie mutu na mutu azalaka badécision ya vie na ye mutu na mutu azalaka responsable ya badécision azwaka pourquoi kolingaka koya kosambwisaka bato likolo akoloba ebele tala lelo makambo okoki kobimisa mpe ya président na bino tukebani likolo kaya kolingaka koloba na makambo oyo etikala kotala yo te ezaka pasi yango dina nasali yo nini soki dina na aswanaki abebanaki na mishu bao bando welela mibali ya yo nini na kati etali bango moko soki lelo oye koloba makambo ya Sarah Masiala baswani na dina na la douce ye mtoko akozala mto liboso na ba théâtre combien ya bato o basunga bato lelo o babalukela bango yo kutu kobandaka na yo Teresia lelo o ka soki sila akati kokabelaka yo bambongo soki ka sila ndenge oza mukala na ye soki ka mishu ndenge oza mukala na ye akati ka lobi astope na kobanda kokabelaka yo bambongo lisusu te 2 mois eza ebele yo oyo kaka Teresa okoya sur les réseaux sociaux koya kosambwisa bango soki eza na bato oyo bazalaka na sens ya reconnaissance te ezalaka yo na ya Gabi na baibutu boza na bino ebele toyebi bino vanda na yo ezosalaka soni penza na kibostar yo oza nango kibostar moko ya buzoba kibostar moko eza na sens te oza na humanisme te oza penza na humanisme te likolo ya $30 oyo bakofuta yo kende ofanda na plateau mpona koya kosabulaka baninga
réputation oyo dina nazo construire lelo oyo abandaki koconstruire depuis kala ti ekóma na niveau oyo ekomi lelo yo moto osunga ye oyo kolinga lelo oyo oyo akobebisela moninga réputation yo bana na yo oyo oza nango obota na bango na batata combien ti lelo oyo yo Teresa osalaka kindumba nani moto ayebi te epuis kindumba na yo osalaka ngo na bana mike eza teke kutu teke no ndenge tomonaka bamama mosusu asi akoli akomi ata kobima na bapapa moko ya mikolo mais avec toi ce n'est pas le cas yo obimaka na yo na bana mike nde bamonaka nzoto na yo oyo si elembalemba la famille babilo mosusu ifo tolobaka ce n'est pas normal ma Teresa azolekisa sala musala na yo bainvite yo na bisika kingandi kende ojouer oke ojouer et puis osisi ozongi. Tu n'as pas besoin ya kolinga ata soki oyebi vérité omoni nga nalobaka toujours eza na bamakambo kande na osalaka bémission na ba YouTube il y a de ces personnes il y a de ces hommes de ces femmes oyo babengaka omona abengi ya kofie mpenza yo makambo monene atindeli yo na bafoto na bavideo tout makambo ya mariage na ye otalika olobi naza na temps wana te combien ya bato oyo biso tovanda na bango toyebi réalité mais naza na temps te ke no naya koyindisela moninga ata soki naswani na ndeko wana cela epesi nga nini pouvoir te ke no nalinga naya kosabola moninga na réseaux sociaux ma Teresa toyebaka futur na biso te mais tobatela lelo na biso